Yeah, bonjour la famille, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Yeah, et l'homme c'est signature, les vpr na bino. Boyebi kaka masolongo. Donc après gym, il faut moins énergie ezonga ndenge masolo ekendaka. Ah, moi ba ba récipient mike kaka ndenge totalaka na internet yo mpe okoki kosala kitoko. C'est pourquoi nazwaki mwa idée nalobi bien ah oyebi ke mboka wana tolelaka kaka bato bazomela ba jus te eh, ba jus kosala jus eza facile. Ndenge tozolopesa baide ah, bafali ipupa bakoki kosala bakompagnie ya bajus te. Tala neti bajus a tosala tosangisi nini banana na strawberry eh, strawberry eh, strawberry totie na kiwi kiwi yango eh, kiwi yango eh. Donc kiwi fo kolongola yango nano. Oyebi ke bajus oyo oyo okosala okosala bajus bajus oyo mpe obandi koteka yango na, na, na nini. Mais ndenge nde naosala boye c'est trop cher hein? Ah, mais oyebi ke ya compagnie soki bolingi bosala yango ya compagnie ekozala mpe un peu différent, comprendre. Bacompagnie ya bajus bafali mpo bakocree yango bokeli na Chine wana bosombi machine bamachine vraiment baosala bandi osala bajus. Ah, mboka na biso bato baza na baide te, bato bazobebisa bambongo oh, bato bajeune bazolela misala misala mosusu yango te. Imagine imagine ke imagine tala kaka momi moko azalaka na kati ya Panama ateka mafuta na komba Fally eh? Atie mafuta na komba Fally ndenge moko bakosala mpe jus ya jus de Fally jus de Fally neti na minute ekei boye boza kose rappeler na 50 cent non 50 cent azwa mbongo na, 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 na mai moko mai wana kompagnie ya mai ezalaka ya bachinois kompagnie ya mai ezalaka ya bachinois bayeli kopa 50 cent ntango wana bazalaki na G unit 50 cent basala mai mai wana mpe bandaki koteka yango 50 cent awe etekama na niveau moko impossible na ngonga moke 50 cent akoma millionnaire mpana na miziki ozomona ndenge babulu tozopesa bafali epupa bakoki kosala bacompagnie vraiment okoma bacompagnie ya bajus boye jus de Fally ozo imagine mais sans idéologie nazoloba te ke Fally aza sans idéologie naolobaka mboka kua comprendre po bajus wana mpe soki basali yango okomane il fallait etekama etekama na Kinshasa te bakoki komema yango na bapanama eye na babruxelles eye na ba eye na baparis eye na ba awa na baétats-unis tozoteka bajus de Fally comprendre mais ye moko na fo azala moto ya idolo oyo eza tangawisi kaka tangawisi mpe na ye ah non non ebebi déjà ou bien comment tangawisi ebebi déjà hmm? Tangawisi oyo eza esu bien te. Yeah, ebebi déjà. Tangawisi mpe ebebaka. Tangawisi ebebi, fo osomba tangawisi mosusu. Comment imagine sikoyo jus de Fally, bosali jus de Fally. Hey, ebandi kotekama ezotekama na Kinshasa na Brazzaville na Gabon na Côte d'Ivoire basali yango na ndenge bien bafoto ya kitoko eh, ndenge kaka nalobi formule ya bitabe baoyo banini epesa kitoko po ye moko balelaka jus d'orange eh? Comprends? C'est pour la première fois nayoki nayoki ke ai ai mpe ezalaka bien nangi nano nasangisa ai na jus comprends ai na jus nayoka nano ndenge nini esalaka ai naotya ai na jus faye nasangisa yango na tangawisi na tangawisi bon esala esala mwa esala mwa genre hein? Esala nazozwa sel nazozwa sel na na pilipili ya ba oyo eza, eza mungwa nazotya mungwa nazotya mungwa na, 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 na nini baformule oyo eza eza baformule moko hmm? Omoni tozwi mwa sele moke totie totie na kati ya jus comprendre. Donc baidéologie topesa ebele baidéologie eza ebele ya koluka mbongo bato baozanga bamisala bacongolais oyo ezali tangine tangine eza neti pilipili moko pilipili moko ezalaka na eswaka te eza ya ba eza ya banani oyo bakenien e pardon ya bamexicain bamexicain moto basala yango comprend il faut nabakisa manga ah manga ezalaka déjà eza deja na frigo mais petit atie yango asali yango na Batie yango na ndenge mabe, ekangani fort. Ndenge batia yango boye mpona kolongola yango sikoyo. Nayebi teke makelele no ezokota, nazoza na besoin mongongo no te. Momanga. Sorry yo, sorry. Ndenge nalobaki, chaîne eza ya biso moko. Comment toza na moto te kolobaka otin eleki na makambo te, eleki eza te. Komona mwa manga, natie mwa biloko ebele na kati, mais eloko moko natie nazo tangawisi wana nde ndenge nayoka nano na essaye goût ya tangawisi na fruit soki epesa ndenge nini. Pardon, goût ya ail. Oyo manga tokataki déjà, tokataki manga avant. Donc baformule moko ezalaka na bapoto awa, na bakinshasa ozwa yango wapi? Bon, osala yango na Kinshasa eza te. Mbonga manga déjà. Ah bon, petit oyo atiaki yango mabe. Bon, nabakisi na oyo eza ananas, apple. Toyo tobakisa na mai, totyanga na mwa mai. Mai efe ezala ya pio. Et on va regarder ce que ça va donner. Yango. Donc c'est un peu ça quoi, yango. Awa ekotya mwa makelele ya sor, ekozala mwa makelele, mais on n'a pas de choix. Ozomona bajus oyo ndenge na babi bafali, bamusicien na biso baza na bambongo, babiloko bakoki kosalaka yango kompagnie ya bajus, bapesi bana Kinshasa bamelaka bajus ya kitoko. Bamboka na biso na bakolongo na bamanga, banana, bafruit ya ndenge na ndenge, bakiwi, mais bato basalaka yango lisusu te. Avant mela babiloko, fo ozalaka na poto. Tala niveau bana Congo oyo, mabele eza kuna ya kitoko ya kosala biloko, mais tozosala yango te. Ozomona mbala moko jus esalami nango. Okomona oyo bino bato mosusu balobaka smooth, smoothie. Comment smoothie? Ndenge na poto, na États-Unis babengaka smoothie, mais normalement eza nango kaka jus, mpo soki ozwi yango, raffine yango, omona ebimisa mai ya jus. Mais oyo biso nga amela yango bongo sec. Mwa bamélange eza mwa ebele. Bon, bamélange eza mwa ebele nasalaka. Mwa bamélange eza mwa ebele nasalaka, comprend? Mwa bamélange eza mwa ebele tosalaka. Donc, mbala moko jus, komona jus mbala moko kitoko. Naomeka na goût ya ail wana. Ail kuta eyokani te, mais epesi mwa saveur moko ya goût mungu wana. C'est bon, il faut essayer, hein? Même si il faut essayer. Wana tu wana tu eza ba Wana to eza ba ba antioxydant, antioxydant na nzoto esalaka toujours bien. Oyebi ke ba cellule ya ntango tozokola, mutu na mutu, mokolo nyonso aperdaka ba cellule, ba cellule misusu ekufaka mpo oza na ba antioxydant eza te na nzoto. Ah, nabeti, tozali na sere na nga, sere na nga pire, sere na ngai nkumu Judith, tobandaki kosolola na ye, alobi na nga ke ntango azalaki na bomwana azangaka alcool. Oyebi ke nazalaki surpris koyoka ke nzoto ya motu mpe tozalaka na alcool. Des fois tochekaka même alcool na nzoto na biso, comprendre. Eza kaka conseil tozopesa na bandeko, comprendre, conseil tozopesa na bandeko. Oyebi na bamboka ya bamboka baputu oyo, soki oza osaleli eloko, mbala moko osukoli. Bon, ngasi na ngasi na prometa bino vi nyonso yango oyo kaka. Donc tobanda kolakisa bino, na banda kolakisa bino babiloko oyo tosalaka, ndenge nini tovivaka, comprendre. Awa après awa tozokende koluka mwa machine, kosomba machine, toya tokata matiti. Bon, wana ezalaki mwa video ya moke. Tosengi kaka na bandeko bamasa, ba bawarrior, bopesa Fally mwa baidée. Eza mwa ebele. Noyoki lisolo moko ezoleka ya petit na biso oyo bakangi na songo na Belgique, na France, babeteli ye 5 ans prison. Tokoya kobeta lisolo yango nsima. À suivre, bye bye.